Hello, ma maman. Bonjour. Bonsoir. Maman Nangai. Donc, selon maman Nyonso Bokozwa, émission na biso ya Spaghetti TV, makusa ya maman Spaghetti. Ndeka na laka kibino ba maman, ndeka toyoka na ki nde na loba ikena bana koyaka chaque fois na ba recette moko na sima mususu selon ndenge nzambe azopesa biso makasi, selon ndenge nzambe azopambola biso. Yango wana lelo na ye lisusu ba mama nde kaka na laka kibino nazoyoka ba mama bele mama mama Spaghetti ndenge nini makusa makusa na bino ekoki kosila te en tant que nzambe azopesa biso bomoi na yango nazopesa tout d'abord mbote na cameraman nanga Didi Osenge, mignon garçon, donc mignon garçon belge na kata Belgique, donc na mboka ya loste na pesio ba mbote ebele muto azosala ke bozo bilili cameraman o aleki ba cameraman nyonso, donc na pesi ba mbote ebele nazopesa ba mbote epa ba fan nanga nyonso o bolinganga na o bolinganga te ngana linga bino ba fan nyonso makusa ba mama makusa oye ba mama makusa ba mama makusa donc ba mama na libino mingi ndeka na yose bino ke erosila te, donc makusa ne tombera jamais. Donc maman Spaghetti na bino yeyo ya votre senga papa na biso Didi Osenge, donc akita un peu to la kisa lelo eloko nini to memeli ba mama bana mongo bokila lokondo e para pekatu mbirene njoi ya la liwajo saka liwaja bafanzola liwaja lifanzola. Donc ba mama na ena pondo musaka o bacha masangu na mbala ya sukali. Donc lelo tozongi vraiment na Équateur mambenga pilipili bele esika bakulaka nyonso ya bamongo bauta lekanga ngenge kuna na bwende ngongo tokende ata na nini na bosa ni mboka na biso bamongo. Donc ngayo na ye pono musaka na kosalela bino pono musaka eza na basorte ebele ya mususu basala na pai mususu basala yango na manioko, mususu toliaka yango na manioko, mususu toliaka yango na masangu, mususu donc pono musaka eza vraiment bilan belé mais lelo nazosalela bino pondo ya musaka o batia masangu na mbala ya sukali. Papa Didi soki orokita tozwa biloko na biso tosala lelo na cameraman nanga Didi Osenge ototombe. Donc masole bandi ba maman to komi na deuxième étape na biso ya pondu na biso ya musaka na masangu. Donc to si to chaki pondu na moto to tie musaka ezo chauffer sikoyo tozocha mbala na biso na moto. Mbala ya pondu batokisa kongo sika moko na pondu te. Poso tokisi te make pondu eumelaka mbala ekokoma poto. Même na mboka epa na biso tant to bandai ko lamba ngone pa na Équateur mambenga pilipili libende. To bandai ko cha pondu na se batie ekacha na likolo batie biloko nyonso, donc ba mbala banini batiango ezobela na vapeur ya pondu. Mais siko awa lokola biloko wana ezate moya to sala ngo ezate siko to sala ngo tozui eloko oyo ya balamba la kango trick basela kango ba na bosa ni loko bon eza comme passoire ou peut cotiser ngo balamba yango pona kolambela vapeur. Donc tozo tie yango sikoyo mbala na biso na kati tozo tia Seigneur na sopima tozo tia mbala na biso na kati ya nzungu ya vapeur po mbala na biso ebela na vapeur. Kochaka mbala teke otiango après otie na kati ya pondu etoka soki toki mbala yoso ekoma poto donc olia mbala oyoka ngoka na cycle mais na boye omona ngote mais normalement ezalaka soki ozolia il faut omona ke ozolia mbala. Alors
Pour la relier, pour ça, on va faire, il faut qu'on finisse bien. Pour la mbala et bien. Alors, biso na Équateur, tu vas voir makasa Congo, makasa au batumbela maboki ya minene. Mais awa lokola makasa Congo, ya te makasa na biso Congo, eza papier aluminium. Donc, na ko bomba mbala na biso bien na papier aluminium. Pour na e bomba ma bien, quand mbala na biso ezotoka moto ebimate, mbala na biso ebela bien. Okani yango bien. Okani mbala na biso vraiment bien bien. Faut okanga yango bien ba mama. Ekanga bien pour la moto ebimate. Moto ebimate tango mbala na biso ekobanda kotoka. Donc, on bien, bien, bien. Pour nous, la biso essayer tokaki, tokaki on a moto maikauki, totia on à côté. Sikoyo, tozotia mbala la biso na moto. Tant on tia mbala boye, il faut qu'on la de 15 à 20 minutes, mbala robela nango déjà. Parce que mbala oume la raté. So on a temps ébélé au moins en mbala yon sauté comme poto. Au tchèque na 15 minutes total et 6 minutes aux zones sans so kanyango bien mbala elema mais elembi na linga vapeur. Après troisième étape la biso ezoya ndeli ni to sala pondu na biso ko sala pondu ezala na ngoma ka belé te. So za nzungu no munene. Ozana ni sanima vapeur a bien au tchie pondu na se mbala likolo masangu otie na mbala esika moko soit masangu tokisa pa soit masangu otiki na mpondo toka ma ya liboso so ekauki ma mi balende okotia masangu mais so otie ne bandeli pe esala bien te. Donc pondu na biso eza kotoka na moto tozotika misaka na biso etoka ebimisa mwa solo wana mwa mobesu parce que taka ba misaka awa neti wa biso mo ya Kongo ezala soko sali kaka na minute wana bosala musala bochemba la moko. Mais ba misaka wa biso apoto wa tozaka nango vraiment confiance te yango mo faut tokata mo mukie et bimisa mo ba solo ba nini après tokoya kotia ta pondu na biso donc nazo chauffer mais non musaka na biso en tout temps mbala na biso ezotoka pondu na biso de na sina tokisa ki yango na tokisa mo pour la deuxième fois na masangu yango na bombi tango na aussi sa bloc wana tout le na sala finition nango buno moko bongo na résultat na lingi bino mingi ba mama na bosalité batu na oyo bachaka na maboko mama kabibi olenga le ya de yaya mwasi makasi donc yayo yangoyo na bosani yote donc mama kati motema ya papa na biso Dani Mampuya yayo yangoyo donc na bosani yote na pesi mbote epai ya mama Philistine Mabuba motema ya Costa Manana maman na Iriel Raziel na Adriel maman na ba elle na suka donc na kata mboka loste petit na nga Cécile Cécile Yanza ma petite sœur d'amour na lela fort donc bisiko za na peso mbote na mbali na yo papa Félix Kembo nga mona benga Messi Flamand na peso bino mbote belé Didio Senge, les grands caméramans. Donc, yonde mokile lobelaka. Et puis, ezo lobela. Donc, la personne en mot est belé. Moi, mon cœur a engagé en Belgique. Donc, mutassi m'a dit que dans boula n'était. Donc, aimer otende. Dans les fort, mon fils. La personne mot est belé par la Taïfa Curtis beauté là. Pomedi pour ma princesse na Suède bambote belé na lingio mingi Roger Bonkonga na France na mwasi na yo Daina na pesi bino mbote na pesi ba Josué mbote ba Rosie ba bino nyonso tout na pesi bino ba gros bisous. Eric fait mission na Kinshasa petit frère propre na pesi yo mbote na lingi bino vraiment mingi tellement que boza ebele donc na lingi bino donc bolande mission
bo s'abonner, tant bo s'abonner, bo liker, bo partager, bo ça. Donc et ça là nga makasi kaka po to continuer ka ça la recherche. Nde sangela. Obi Noah taka banda ko biso to masu elingezi ndaye. Mbobo kile lingezi da bo matala masu abatu bakoboya. Ngala lobi botala ke misho mama spaghetti etabo nono bokenda mabala te. Boka de kozinda lokwa masu Noah ndenge sala kite komo ngoya Noah wotokole iwa yo ya tokonde. Bakomo beka ka Noah yaka ko jobiso iwe yeto kokufa. Mpo ni tango Noah lobaki bayokela kiyete. Ngai pe mama la bino toko na ko maboko okela ngai te. Ntango yango yo lotalaka ndenge na kosalaka lotalaka na boyi te lobi tango na kozala te mama wana azalaki awa mpe totalaka te wana ekomi totale na kei na ngai na tiki bino chao yango wana lotalaka ndenge na kosala bana mpoto bazeno ya mpoto oyo balingo bepilite o makido basala beboyi o ngai nalingi pate lo yali bacongolaise lo yali bapilike lotalaka ndenge na kosalaka biloko ya mboka babakaka ngo nini kilitile batikaka yango te kilitile bino bokotika kilitile mpona ni bokola ndoba ya minde botala koya biso moko yo nasali bino liwaja lofanzola losako bana mongo losako mbao bamama nde nayebisai bino ke tokoti na troisième étape na biso ya pondu na biso ya musaka. Sikoyo papa cameraman azela biso nzungu. Pondu na biso totokisi yango na masangu. Pondu na biso tochaki pe mwa solo na kati. Pondu musaka ezalaka pe bien na solo yango yo. Tochaki yango na masangu solo. Bomoni ebimisi penda sola kobela pondu ebeli. To mélanger yango na masangu na biso. Sikoyo tozozwa mbala na biso ebeli. Tozokitisa mbala na biso. Ba mama nde na nakaki bino. Mbala na biso il fait belle à la vapeur. Mbala na biso est belle à la vapeur. Donc nazo bimisa. Nazo fongola nini. Ba papier na biso kochaki. Bomoni papa cameraman azoi biso mbala na biso yango yo ebeli nasi bino mo bomona mbala na biso ebeli na vapeur pona tocha na pondu na biso. Siko tozozwa passoire pona to passer susu musaka na biso malgré que basi ba passango mais tozana la confiance te esika basalelaki. Donc biso tozo passer yango na ndenge na biso. Maman musaka ebimi vraiment ebele na kotia nyonso tout tokotia kaka ndambu tokotia kaka ndambu omoni totie musaka na biso na pondu na biso omoni ndenge totie musaka na biso na kobakisa susu mwa mokie parce que tokotia pe mbala omoni bon basalite etikali soko oza na confiance kuna bapasaki awa na pase te donc okokotisa oyo fale pa okotisa pondu na biso ya musaka yango oyo tozotia mbala na biso na kati
po pondu musaka eliamaka na mbala. Tosilisi pondu na biso ya musaka yango oyo. Tosangisi yango na mbala na biso. Yango oyo pondu ya musaka ebeli. Alors na ochango na moto pendant ta 5 minutes ata 3 minutes po esangana musaka na biso ezwa goût ya pondu na fait doux ocha moto te ebele parce que mbala na biso ekoya kopanzana. Donc on a fait doux to chango na moto ata 2 minutes ou 3 minutes après okitisi obandi kolia. Donc pondu na biso musaka yango oyo ebeli ba mama bino moko bomona ngo na kati ya sani. Donc eloko kaka na lingai na laksa bino yango oyo to chango muke na moto apo bomona ngo na kati ya sani ndenge tokolia pondu na biso ya musaka. Merci beaucoup. Ndeka tosololaki sikoyo tokomi na suka pondu na biso ya musaka ebeli. Sikoyo tolingi tocha yango na sani po tolia pondu na biso ya musaka. Niwa banganzu bosaka baoya yango oyo toshofaki yango mwa ndambo esangani pondu na biso esangani na biloko na mbala bino moko bomoni ndenge basangani. Sikoyo tozocha ye na sani mpona tolia ye. Banganzu liwajo saka ngo ya mama ototombe pa didie nchendola wawaola ndole liwajo saka ngo ya mama ole na liwaliko Donc pondu na biso ya musaka ebeli oyo tiki pona bato mususu bakoya ba inviter na nga mususu bakoya. Koyo awa tokolia kaka na papa Didi Osenge, le grand caméraman. Yo moko lokola filmer femme make-up no musaka ya biso ba mongo. Yo be mutona beso pondo musaka, mama spaghetti azali. Oza beso lambelo pondo musaka. Yaka tokolambelo pondo musaka tanzungu mitano lingi to chelio le babol to pesio oliaka. To sala pondo musaka ya kitoko bino mo bomoni oyo ebimi boye. Oyo ebimi boye parce que to bengaka oyo boye eza likolo to parce que eza nikami makasi eza na mususu ki tozalaki na pondu ya makasa to sala ngo mwa makasa owana basi azemi ba melaka soki aboti azoko melango epesaka mabele epesaka santé kitoko. Oyo sikoyo eza normal mutu yo surtout akolia ngo parce que pondu eza konikama makasi na ndenge banikela ba pondu olamba pondu mafuta mais pondu musaka mususu enikama boye mususu etikala mwa makasa donc ba sorte ya pondu musaka eza ebele mais ba possibilité ya kosala ngo vraiment na ndenge to linga to sala ngo awa eza te parce que ba moyen eza ba biloko osala les vraiment insuffisant. C'est pour cela que tozo sala ba moyen oyo e monani. Donc mutu yo surtout oyo asepeli na vidéo oyo ba mongo nyo surtout njo le sangela lo sabole on est yo tekinyo yo kontiki na lingi bino mingi bana Congo donc partout dans mokili bato to akatanga bandugu yangu baba tutu na bosani bozo ebele na lingi bino mingi émission na biso comme na suka. Ciao watikala malamu, merci beaucoup, bisous.